Ouais, bandeko, bokoto, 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 bokoto. Bandeko, bokoto, en tout cas, makambo, bakanda moko nayebi te, nayebi te, en tout cas, bandeko, bokoto ebele, bokoto ebele. Eza message moko ya mokuse, mbangu mbangu oyo. Namoni te famille oyo ya Tshisekedi oyo, famille boka bandoki, bandeko, bokoto. Bokoto, bandeko na ngai, bokoto. Bokoto, en tout cas, naoluka na position ya bien, bolimbisa ngai. Bokota, en tout cas, makambo, en tout cas, nayebi te, nayebi te, bandeko, famille ya Tshisekedi oyo, nayebi te, bandeko na ngai, kindoki eleka boye te. Jojo oyo ni, en tout cas, merci ndugu, asante sana. Bandeko, bokoto nano, bokoto nano to, po eza message mwa mokuse, nalingi nanyata yango mbangu mbangu. Nayebi te famille ya Tshisekedi oyo, bandeko na ngai, nayebi te famille oyo soki peuple congolais asala bango nini, nayebi te. Bandeko, bokota, bopartage. La première des choses, bopartage nano, po message eza très important mpona nation na biso. Makambo oyo toyebisaki bino ke bosala attention, bozala distrait te. Tshilombo azosala babêtises mpo na makambo ya bavaccin. Bandeko, bokoto, en tout cas, bokoto, bopartage yango mbangu mbangu, mpo Tshilombo, makambo oyo azosala, nayebi te, nayebi te, bandeko. Donc en tout cas, bolimbisa ngai na déplace mwa moke, na déplace mwa moke mpo natia grade. Amène moi le chargeur, s'il te plaît. Bolimbisa ngai, en tout cas, bolimbisa ngai tellement nauti, nauti libanda. Donne moi le chargeur, gradi. Bolimbisa ngai, nauti libanda, donc téléphone edécharge akile kokota mbala moko. Bapesi ngai information eza important, bandeko na ngai, mpona makambo ya Tshilombo. Tshilombo, nayebi te soki ye akanisi Kongo wana ekomi ya papa na ye. Tshilombo, nayebi te soki akanisi ke biso tozali bibwele ya lopango na bango, nayebi te, nayebi te. Bandeko na ngai, makambo ezoleka na Kinshasa lelo eza mpasi. Bolimbisa ngai soki bomoni mwa babiloko esalema salema wana, eza mpo na obranche. Bandeko, nayebi te soki Tshilombo na ye na papa na ye basinya contrat na diable. Bolimbisa ngai, ntuka banyonso bomona ezoningana ningana tellement nazoluka position moko mpona kotia basinga. Bandeko, nayebi te Tshilombo, ye na papa na ye, soki bakanisaki Kongo wana bakongole baza bibwele ya lopango na bango, bakende kosinyaka baaccord na bacontrat na bango mpo na koya koboma peuple na biso. Bandeko, makambo oyo ezoleka lelo eza pasi. Ndenge eza boye, vaccin oyo biso tobande kotelemela yango, vaccin oyo monde entier etelemeli yango, na moment oyo toyebisi bino, baza kovaccine bato na UPN en échange ya saki ya loso na 5000 francs. Ndenge eza boye, bandeko, benga ndeko na yo na Kinshasa azwa vaccin wana te. Na UPN lelo, donc plein à craquer, 5000 francs na saki ya loso, bavaccine yo. Yoka motema mabe ya famille Tshilombo. Bandeko, nayebi te. Donc Tshilombo ake kosacrifie nation likolo ya mbongo bapesi ye. Bakomi kovaccine en échange ya saki ya loso na 5000 francs. Ndeko, partage, ndeko na ngai, partage, en tout cas, vieux Rachidi, en tout cas, partage. Ndenge eza boye, bandeko, vaccin ebandi déjà lelo na UPN. Balobi plein à craquer, plein à craquer, en échange ya saki ya loso na 5000 francs, bavaccine motu. Botala Tshilombo, ndoki ya famille. Nayebi te, Nzambe na ngai, Nzambe, famille ya Tshilombo oyo, ya famille ya Tshisekedi oyo, ekokufa te. Nzambe na ngai, vaccin oyo monde entier eboyi yango, mais komi azwi mbongo, babandi vaccin. Bandeko, lelo na UPN balobi dégâts. Soki oye, bapesi yo saki ya loso na 5000 francs, bapeti yo vaccin. Botala bino moko genre ya bato bino bozoloba ke béton, béton, béton. Bandeko congolais, zaïrois, vaccin wana eza poison. Ndeko moto ozwi message oyo, benga famille na yo bazwa vaccin wana, eza poison, parce que président ya Kenya na ya Tanzanie baprouve yango ke eza bapoison. Même bamatériel mosusu bamemi yango na Tanzanie mpona koteste mpona maladie ya coronavirus, eza empoisonné. Président ya Tanzanie alobi yango, bameki yango, eza empoisonné. Mais lelo, ndenge nazoyebisa bino, bandeko na ngai, makambo ezoleka na UPN lelo, baza kovaccine déjà vaccin oyo monde entier eboyi, en échange ya 5000 francs na saki ya loso. Donc basali tout baaffaiblir peuple wana na nzala, mpo ntango bakopropose ye poison, peuple akozwa kaka. Vieux Litabembo Libeki, vieux, benga bafamille baya bazwa yango te. Bavaccin babandi ya kopesa en échange ya saki ya loso na 5000 francs na Ipen. Lelo bacubi bato ebele. Mais peuple congolais, comment bokozala bazoba boye? Vaccin wana eza poison, bokobota te, bokobota lisusu te. Motu nyonso azwi vaccin wana akobotaka te. Bill Gates alobaki bien, il faut kodiminuer nombre ya croissance ya bato, babota lisusu te. Après, il faut koéliminer bato ebele bakufa. Ye moko, famille na ye eboyi vaccin wana. Médecin traitant ya Bill Gates alobi famille na ye baboyi vaccin wana. Mais tala, Tshilombo ake kosigner baaccord, bacontrat, vaccin wana ekoti, bazocuba bandeko. Bandeko, bomobiliser bato na Kinshasa. Vaccin wana babandi yango déjà en échange ya saki ya loso na vaccin na 5000 francs. Ondimi vaccin, oteki vie na yo mobimba. Ndeko, yo oza na mama, oza na ndeko na Kinshasa, yebisa ye andima vaccin wana te. Eza poison ya koéviter mpo bato babota lisusu te, bato bakóma bastérile. Ezanga moto nalobi yango te, bachercheur tu balobi poison ya Bill Gates wana eza mpona korendre bato bastérile. Mais tala, Congolais, nzala eleki, ake likolo ya loso. Donc basali tu baappauvrir peuple wana, batie peuple wana na condition moko difficile. Lelo ndenge tozoyebisa bino, bandeko, babandi vaccin wana na Ipen, balobi plein ya craquer, esali même na embouteillage, bato okende ozwa vaccin. Ndeko, yo ozolanda ngai, partage message oyo, benga bafamille. Naosala yango ya mokuse mpo etambola na bawhatsapp na banini. Eza poison bazocuba bino, Bakinois, Bacongolais, Bazaïrois. Eza poison mpo bokóma bastérile. Après, bato mosusu bakufa mpo baza besoin ya kodiminuer bato nombre na mokili. Baza besoin ya kodiminuer bato nombre na mokili. Bapays tout eboyi vaccin wana. Ghana eboyi, Nigeria eboyi, Côte d'Ivoire eboyi, Sénégal eboyi. Kaka Congo, Tshilombo azwi bamilliard mpo asacrifier bino, bandeko na biso. Boboya vaccin wana, eza poison. Message naza nango yango wana. Ndeko, partage, baoyo bakolanda, bolanda yango na bokoto. Merci mingi.